Ekiteli ya janvier na cinquantenaire ezalaki likambo. Ekiteli ya ecurie ya la Chine ya equipe nationale Leopards de la presse ekiteli na bango Janvier Mokonzi na pointe Ecurie Ndika etetami, eliami na bikedi. Mwisi ya Zaza, leader na bango Malika Mania ye azolela. Boma mwinda epoux Coin Fivette Mayemba ye wana babengaka Boma Mwinda oyo abetaka oyo aza na lokolo soki atomboli abambi yo okwei kao me nzoka ezalaka kaka esika papa robo alingaka na internet fara fara boye janvier mokonzi akita azalaki na nani? Moto eh ba sentir. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebes. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko somo. Bandeko somo. Janvier Mokonzi what? Janvier Mokonzi po kombo yango elaka mibale. Janvier Mokonzi mpa na nga esukaka bongo. Alors Janvier Mokonzi bazelaki ye akokoma te na matanga azalaki. Bazalaki sur te akokoma na cinquantenaire azalaki. Pomba ya kosakana te Junior Diazo na pointe. Sarah Bolingo na pointe. Armand Mokonzi mbila mwana mbila. Bogar ye pe na pointe tout a costume noir noir ah ekiri ndika ekiri ndika bakomoluka so baparkaki kote nini grace temo presse azoluka toilette mpo alimwa janvier mokonzi ba micro nyonso bokende na Kinshasa Monde TV bokende kaka na ba chaîne nyonso mpo ba camera modèle elandaki ye ba micro te la Chine eza puissant bosentir eh? kuna o equipe Ovald ata representant moko aza te est-ce que ezalaka ou bien ezalaka kaka na telefone mais kuna equipe ya la Chine na ba cameraman na ba journaliste babosani ke bayaki na matanga bayebi sikoyo les gens de Carine Mokonzi la baronne baye ba membre ya Carine Mokonzi baye ba soldats ba combattants ya Carine Mokonzi baye na famille Angelica basentiraki ke oyo bazoya bato mosusu eh. Sarah bolingo akomi abendi pe beaute sikoyo azozela Fivette Mayemba. Aya farafara babeta na beaute na beaute batala nani na equipe nini bato bamonanaka ti na moi sans ba maquillage ebele. Sarah Bolingo première dame de la presse ba membre ya equipe ya la baronne na pointe ngan Junior Diazo moko ya ba equipe nationale na kati ya territoire bango te wana na janvier Armand Mokonzi petit frère bio Armand Mokonzi petit frère bio ya ye moko la baronne Carine Mokonzi na pointe bandeko quelle puissance Genema Ibele Tendresse Dibinda tala force ekiri ndika ekomi donc moke mpenza ekomi ndika oyo epola leke yuda azangi ekiri chance apakataki mbangu bon soki azalaki wana sur srt alinga kopresente equipe nationale bon aza mpe kaka ya biso ata presente tokosala nini me yuda ale coin na Angola. Carmen Odia la fille ya papa ye nani akimisi ye nani message ya Saratola ke camion makala ekozala Pole Mukendi ye pe alaki wana tout en costume bien habillé Carmen Odia mbangu ye pe a se retrouver na kanisa na Angola bon ye soko aza na Angola ake na mwa retard c'est que client amonani ayaya janvier te naleli nasepeli namona na cinquantenaire ndenge equipe ya la Chine les gens de Carine Mokonzi te esalaka bien esalaka bien bien moko ya kosakana te bato bazokota bisika bato baza ebele bongo mowei alali madame Angelica Madeleine famille na ye eza deja au courant bato na ye oyo basalaka bato na ye oyo baningisaka Congo na poto bazoya bisika madame asentiraki à l'aise bisika amonaki joie de vivre famille batalaki baoyo bayaki liboso balobi ah oyo tomonaki na television me boni malili boye babi malili te ye nde moto aye moto tobanda kozela batala kuna ah ye tomonaka ye na batheatre bato toza kozela bato ne bango ye sava makambo ekomi kitoko nzokande bakanisaki esuki wana ntango ekipe les gens de Carine Mokonzi bakoti bamoni ke baoyoyo bango bayambaki bazokende siko koyamba les gens de Carine Mokonzi la baronne tala ntango baye ayaya ntango bazoloba na bino ebembe wana ezali ya la Chine ya la baronne boza kotia tembe na ndenge nini ntango bazoloba na bino janvier na minute oyo azali le mieux protégé akoki konyata tous les territoires sécurisé janvier mokonzi Bomoni ndenge akiti pe bomoni ndenge alobi avec energie. Tango Janvier alobaka bongo na energie ya bongo devant batu boyeba boyeba. Nini naye naloba? Naye naloba te ke soki soso avimbani yeba mama naza wana. Non. Soso ye wana nde toza kolela. Angelica Madelena. Soso avimbi pe te. Soki avimbi loba formol. Mais janvier ntango azoloba ezolakisa aza mokonzi. Armand mokonzi aza wana, Karine mokonzi azali equipe les gens de Karine mokonzi nyonso ezosuka na mokonzi chef. Bozo comprendre esuki jamais na kafinda kalwa non, kafinda kalwa non, mokonzi baye kolela sikoyo Angelica Madeleine madame Agnès te kafinda te kalwa nada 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 de nada janvier mokonzi ekoteli tala Carine mokonzi na poto maza capable ya kokanga kin Lubumbashi Goma Luanda ba oyo bake Luanda bokoyoka na sango bake te bake te d'avance equipe mosusu ya la Chine na Luanda faut former mpo bato bayebaka sikoyo puissance ya la baronne eza partout tina Australie bato Australie nakosi botya commentaire bolakisaki tina kati Australie la Chine ezali bato moko basangana ba voisin bato ya chorale moko bamibengaka equipe ovale boza wapi soki obimi oleli na mongongo mosusu ntango okosilisa oleli na mongongo mosusu moto moko abengaka 10 fois na 10 mingongo aleli mpe 10 fois na 10 kombo yango wana soki madame Angelica Madelena bakundi ye na kombo ya Agnès Kafinda Kalwa tokokamwa te mpo tala bato oyo bayaki pembeni na ye equipe ovale equipe moko te ezalaka awa eza na bato ba sardine babengami midachou nzoka baza ba sardine ye moko mida abenga bango ba sardine kolia bango na kwanga ekiri oyo ezalaki na Congo eza ya kopanzana me bazokangisa bazopanzana ndika botala nano makambo yango me Karine Mokonzi bosentir la baronne bisika Genema Ibele azali azoloba bozo sentir Tendresse Libinda azoloba bozo sentir Sarah Bolingo azoloba bozo sentir Junior Diazo azoloba bozo sentir silence ya Armand Mokonzi eleki kake na puissance Sarah Tola Paulin Mukendi les gens de Karine Mokonzi fimbu chicotte bo sentir no o oh, biso awa biso awa biso awa tokobosana bana te tozali awa tala ba imagination etonda bino equipe ovale soki bozalaki ata equipe au minerai tolinga to comprendre ba sardine bakosi boza ba mida chou ye moko mida aza koto chou te. Ata kutu aza chou, ba chou yango sans sens. Kapashou zero, Malika chou zero, Laura chou zero, Mayemba chou zero, Temo chou uh wana kutu wana kutu Carmen ah Odia chou Carmen Odia Yo pe moto ekirindika. Magali Kongolo alobaki na yo soki okokisaki 35 ans bongo yo okokisaki 35 ans tokoya nsima na makambo wana ya age tokosangisa yango libala na mabota mpo ezali eloko yo Carmen Odia olingaka ba misusu basala mais yo okokisi 35 bongo tunaka lisusu ozoyeba te soki yo na la baronne nani mokolo Magali Kongolosa alobi oza na 35 ye akokokisa 30 na annee oyo alors Carmen Odia bongama. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.